Bonjour la famille. Atoye komona grand maître pour apesa biso score ya match à lelo po toyebi ke mama match za rende pa na ye. Ya toye komona ye ade ya toza 10h ba bi match za 14h toye komona apesa biso score ya pourquoi ndenge match ekolekela. Bonjour grand maître. Ouais, bonjour. Merci beaucoup na Yambibino en résidence. Toujours dans le bail que non mon match eza nyonso normal. Na banza le kaka na chaîne oyo. Tozali na mwana ngalo ngangea na ngingi na fou de Jésus. Ba tuna ba question bail que non to na kanda match to kola toke na lobaka ngo balanda kango na fou de Jésus. Deuxième match sous na lobaki toke mais troisième match na lobaki déjà lundi na lega ke mission. Mardi na lega ke mission na tosobika mon colonel donc yo asimbi makampena na kata mabele oyo ita oyo donc mon colonel respect belé et siko zali donc tolobaki yango donc na ba ke non papa Fachi Béton papa ya bana donc il faut pas battre la gabiso na ben on ça match on a ni 100 fois ya moto mais to gagner yango 2-0 to gagner yango mais trop le bezate to le bela makamu nanga oyeli mamunanga suspension esilaki pa bakonzi azali na suspension bomoni kimia nazalaki na mopanzi wana mpona kanga nzoto donc makambo to eza bien donc oyebi ke ndongo aza numéro 1 ya mabele oyo akaluka oyo malweka pompage mbudi na kanga yango cpa ngaliema lukumu mobimba ngai yo charge pourquoi nakaluka bapere nanga batikelanga chance neti pere nanga ambassadeur mijo tidia bafula mwana bango père nanga Zombi Djibril cordon ya la beauté des rings Zombi Djibril cordon ya bateau ya beauté des rings papa nanga Djibril Zombi Djibril cordon ya beauté des rings afula nga déjà papa nanga PPP bato basala ngai po basala papa nanga PPP bela basala papa nanga JP na père nanga Kiamdo bela basala docteur de bezate na biga ke non nazo saluer na bana ngai maître Moussa le grand marabout oyo bena mwana na baptisé pena na loboko na ngai neti ndingo abatiza ngai mwana na okende liboso mpe mosala eza malamu na collègue na ye Hussein Patacle bana oyo bazotambola pena kitoko Hussein Patacle balobi bana oyo baza makambo ya danger balobi donc neti ngai nakomisaka ngai kaka héritier watanable Google patois la âge porte-monnaie magique héritier watanable balobi Google patois la âge boka satene na nganga te na sima héritier te héritier ba faire na so na lela ke fort poison peta musique à solo ba nzembo mo abeti. Bonjour la famille. Atoye komona grand maître pour apesa biso score ya match à lelo po toyebi ke mama match za rende pa na ye. Ya toye komona ye ade ya toza 10h ba bi match za 14h toye komona apesa biso score ya pourquoi ndenge match ekolekela. Bonjour grand maître. Ouais, bonjour. Merci beaucoup na Yambibino en résidence. Toujours dans le bail que non mon match eza nyonso normal na banza le kaka na chaîne oyo tozali na mwana ngalo ngangea na ngingi na fou de Jésus batuna ba question bail que non to na kanda match to kola toke na lobaka ngo balanda kango na fou de Jésus. Deuxième match sous na lobaki toke mais troisième match na lobaki déjà lundi na lega ke mission mardi na lega ke mission na tosobika mon colonel donc yo asimbi makampena na kata mabele oyo ya ita oyo donc mon colonel respect belé et siko zali donc tolobaki yango donc na baye ke non papa Fachi Béton papa ya bana donc il faut pas battre la gabiso na ben on ça match on a ni 100 fois ya moto mais to gagner yango 2-0 to gagner yango mais trop le bezate to le bela makambo nanga oyeli mamunanga suspension esilaki pa bakonzi azali na suspension bomoni kimia nazalaki na mopanzi wana mpona kanga nzoto donc makambo to eza bien donc oyebi ke ndongo aza numéro 1 ya mabele oyo akaluka oyo malweka pompage mbudi na kanga yango cpa ngaliema lukumu mobimba ngai yo charge pourquoi nakaluka bapere nanga batikelanga chance neti pere nanga ambassadeur mijo tidia bafula mwana bango père nanga Zombi Djibril cordon ya la beauté des rings Zombi Djibril cordon ya bateau ya beauté des rings papa nanga Djibril Zombi Djibril cordon ya beauté des rings afula nga déjà papa nanga PPP bato basala ngai po basala papa nanga PPP bela basala papa nanga JP na père nanga Kiamdo bela basala docteur de bezate na biga ke non nazo saluer na bana ngai maître Moussa le grand marabout
oyo bena mwana na baptisé pena na loboko na ngai neti ntingo abatiza ngai mwana na okende liboso mpe mosala eza malamu na collègue na ye Hussein Patacle bana oyo bazotambola pena kitoko Hussein Patacle balobi bana oyo baza makambo ya danger balobi donc neti ngai nakomisaka ngai kaka héritier Watanabe Google patois la âge porte-monnaie magique héritier Watanabe balobi Google patois la âge bokaza te nde na nganga te na nsima héritier te héritier bafere na ye so nalelaki fort mpo azobeta miziki ya solo banzembo mwa abeti. Bonjour la famille, awa toyei komona grand maître mpo apesa biso score ya match ya lelo mpo toyebi kayemama match ezalaka nde mpa na ye yango toyei komona ye adeya toza 10h baobi match ezalaka 14h toyei komona ye apesa biso score ya pokwa ndenge match ekolekela. Bonjour grand maître. Ouais, bonjour. Merci beaucoup na yambi bino na résidence. Toujours dans le bail que non ma match eza nyonso normal na banza lekaka na chaîne oyo tozali na mwana ngalo ngangea na ngingi na fou de Jésus batuna ba question ba ke non to na kanda match to kola to ke na lobaka ngo balanda kango na fou de Jésus deuxième match sous na lobaki to ke mais troisième match na lobaki déjà lundi na lekaka émission mardi na lekaka émission na tosobika mon colonel. Donc il y a Simbi Makampena na kata mabele oyo ya ita oyo donc mon colonel respect belé et siko zali donc tolobaki yango donc na ba ke non papa Fachi Béton papa ya bana donc il faut pas battre la gabiso na ben on ça match on a ni 100 fois ya moto mais to gagner yango 2-0 to gagner yango mais trop le bezate to le bela makamunanga oyo yeli mamunanga suspension esilaki pa bakonzi azali na suspension bomoni kimia nazalaki na mopanzi wana mpona kanga nzoto donc makambo to eza bien donc oyebi ke nonga aza numero 1 ya mabele oyo akaluka oyo malweka pompage mbudi na kanga yango cpa ngaliema lukumu mobimba ngai yo charge papa nakaluka bapere nanga batikelanga chance neti pere nanga ambassadeur mijo tidia bafula mwana bango père nanga Zombi Djibril cordon ya la beauté des rings Zombi Djibril cordon ya bateau ya beauté des rings papa nanga Djibril Zombi Djibril cordon ya beauté des rings afula nga déjà papa nanga PPP bato basala ngai po basala papa nanga PPP bela basala papa nanga JP na père nanga Kiamdo bela basala docteur le bezate na biga ke non nazo saluer na bana ngai maître Moussa le grand marabout oyo bena mwana na baptisé pena na loboko na ngai neti ntingo abatiza ngai mwana na okende liboso mpe mosala eza malamu na collègue na ye Hussein Patacle bana oyo bazotambola pena kitoko Hussein Patacle balobi bana oyo baza makambo ya danger balobi donc neti ngai nakomisaka ngai kaka héritier Watanabe Google patois la âge porte-monnaie magique héritier Watanabe balobi Google patois la âge bokaza te nde na nganga te na nsima héritier te héritier bafere na ye so nalelaki fort mpo azobeta miziki ya solo banzembo mwa abeti nalelaki fort po héritier vraiment nalelaki fort Google ya teke na okomisa héritier so nene te to héritier mpe yanga sanfa non moi je suis patron ya baministère donc patron ya banganga yeyo héritier abeti biloko abie ozosoulage nga na fani mpena mpona bwaka kama boye donc nazosentir yango eza neti mona bina file zo comprendre na petit na bina file félicitations talaka nganga okomiso na simba nanga bango te pardon mokotama mwa te donc nalobi ke no bapere basalanga to eza te igweye okolo masolo mamutu esili napesi fédération ebela basala papa nanga Frank Diongo babi mon père mon président oyo asimbi fédération tolela papa biso Fachi Béton sela biso ata Frank Diongo ministre sport po esala genre po azomema kati makasi otieli biso vice président na ye Colonel Chako moko ndenge alingi bagene alingi sport donc na ndenge abliaki te mama Colonel Chako na motema ne mama Dodo les grands prêtres mères balobi femme africaine dans danger le toit le eza te la beauté eza bon uniforme na pesi sous direction technique père nangai Douglas père nangai V Douglas père nanga V Douglas donc il est entraîné national na pesi dete taizo ne bela basala place aux arbres kuma musane bo kumbela na pesi président de Baba bela basala na pesi secrétaire général bela basala na pesi yemo mundele ndundu bela basala na pesi staff tout so na bongi vraiment ya fédération oyo ya papa so Frank Dion na Colonel Chako vice na bela basala na pesi yemo so masala ngai espère dingwe
malgré na obeta na ngai yo pe na obeto yango bangaka po osala ba biloko ebela basala mino na famille mobimba na mwasi madame bana tout maman na ngai ba grand bisous moi ça super c'est bon na pesi ba collègue na tout donc na pesi papa na ngaso edi we moto na ngenge po charge a ticket na super edi ngaza on a te mutunyo sur WhatsApp na obeta na ngai merci beaucoup et puis na saluer président ya club ya la beauté du ring président Bouchon zombie Bouchon mabele balobi na madame na ye maman Meje femme africaine babi wa Bouchon balobi maman Meje femme africaine danger na saluer mwana na ngai le grand marabout Moussa babi marabout solo mwana na bêtiser pena à danger mwana na ke boso na pesi maître Frank iseke bela ba salam na pesi maître qui fois ça 10 maître solo pena tambla na propriété ya nyama do babi ya landa lokola papa na ye maître qui fois ça 10 ndenge mo bazana maître Moussa le grand marabout magicien vraiment ya solo ya propre bano ba ola tsabilembo ba so ba voiture na pesi pépère na bango Jimmy marabout sentir asuka et bela ba salam na pesi maître mon frère commandant mon frère et puis aza maître mon frère c'était magicien bela ba salam na pesi yemoko petit na ngai tekele maître solo muto abanda pe solo yango avant bango to ba ya maître tekele bela ba salam place ozali donc toi le bezate na pesi maître Hussein hein moi na nga Hussein et bela ba salam ninga ya Moussa babi maître Swed Hussein patacle o Richard zo lela mukolo yewana donc toi le bezate na pesi moi na nga Ousmane grand mwali mesiko zali na banda le bela ba salam donc toi le bezate na pesi moi na nga Fataki na Matadi Hussein Fataki hein Fataki Ousmane na Matadi bela ba salam moi na nga toi le bezate maître Fataki Ousmane na Matadi et bela ba salam toi le bezate na pesi masanga bijou ki zango te bela ba salam donc babi patron na pesi ye moko maître Viper Mukuma ba grand marabout ya kanda ya mboka oyo patron maître Viper Mukuma patron de toi le bezate wana pela moto ya nga ya bureau ndenge bijou ki zango ta za masanga tombo full boss patron et tirango e boîte na pesi kaile inga de Copperfield bela ba salam patron na pesi masanga Boubacar Yondo Nzamba Mungu abile grand magicien abe ya solo sango ya solo oyo asali betidi na ye na bafaçon tout le loi comme bongo donc trois ko le belezate donc bela ba salam na famille na pesi mwana nga liboso Gédéon H Stino la loi Volador Stino la loi Volador et bela ba salam mwana nga HP Gédéon DJ solo international mwana nga China Ramo mo pepa sika bébé stone bilengi bela ba salam mwana ngai bébé na bilengi vrai chéri bano bazo mataba ke fan à l'aise bébé Aminata na Canada wa salam à danger mwana nga za ya mwasi ana 17 ans ana Canada na pesi number 1 Tsamba Likofi number 1 hein Christian number 1 na Malweka bela ba salam à danger na pesi directeur technique ya la beauté ya bureau nanga Boni Vumbo 4 étoiles babi kanga bango Boni Vumbo 4 étoiles mutema ya mama Bobette na Ngiringir Boni Vumbo 4 étoiles mutema mama Bobette na Ngiringir ebela basana babi wana directeur ya cabinet na pesi DJ nanga makasi DJ longange oyo azo sukisa mamutu do balobi DJ longange mwana nga za pembeni ya émission nanga na pesi DJ longange bela basana na pesi mwana nga tune na place ozali donc talaka ningisa Manueka mwana nga ciseau d'or ningisa Manueka na pesi zombie hein DJ zombie danger na pesi Yasuka na sukisi na mokonza ba DJ nyonso longange yenda zo fina babi makambo esili pesi mama na sili utete bela mambote mama ya bana na pesi